Gisele Umba, Gisele Umba, Nakolina ya diama, Gisele Umba, Nana troublé au mon amour. Merci. Gisele Umba. Bonjour très chers internautes, vous êtes bien sur Diamant Noir TV. Diamant Noir avec votre servante Gisele Umba qui est là devant vous. Lelo Naelibino, soldat inconnu, Boébie, Botalaye, Batuya Congo Diatotila, Baibisa, peuple congolais, Nini Bameme Libiso, libération à Congo, et se dépendre na Bango, peuple congolais, Bengi, Stemai Injembo, Bolandae. Yesu, Chise, mwana malamu na bwa noira ngolo. Diama, Diama, Diama noir. Bonjour Soda Inconnu. Bonjour Maman Congo Diamant Noir Télévision Ingeta. Obike Bilambo Lati. Poto bande monsieur balandi ya Diamant Noir TV bo vanda bo bouger tende na utu ebisa bino siko bo vanda bo landa Soda Inconnu. Poni babinga ko Soda Inconnu poto kota pina na ambiance émission et puis pourquoi Olati bo expliquer biso. Oui, Soda Inconnu ezanango simple comme bonjour parce que au moni combat lelo et belé bazo we la ba gloire. Bato belé bazo linga ba bundela pona gloire na bango. Mais biso to we la raté biso to bi que l'humilité précède la gloire. Donc naza nanga beso batu bayi bangai te ou bien batu babandaka ko kumisaka ngai te ou bien batangaka kombo na ngai na lingaka vraiment yango te nayebi na moment nini nazela récompense na ngai na musala oyo patriotique ya Congo auto telemelango na libanda. Donc Soda Inconnu, j'ai un prénom qui est Stemai. Kombo nango Njembo. Stemai Njembo bokutumpela elenge mbele ise ankaka. Wana kombo nangai mais Soda Inconnu za sikoyo à partir le 4 janvier ba kulunde mutu ba ki bon lokola na banda ki na yaki komba na laki caporal batebe bando e banga na présentation na ndo lo ba caporal scanner chef de service jazz 31 jazz code bar 22 mais sikoyo lokola to sala ki célébration wana autoranda ki hommage na ba martyr na biso na Arc de Triomphe ba koko ba matisa ki ngai mais ba matisa nga ba bino surtout commission loko la maréchal Machuda et zalafuma bien te mieux photo pesa oka ka Soda Inconnu po otikala na oka na musala na yo humblement. Voilà. OK, merci. Voilà to koti pena na ambiance émission lelo to yambeli bino Stemai Njembo o to benga Soda Inconnu a expliqué biso pourquoi mais a commis Félix Tshisekedi nga sona lobi bongo bo comprendre kaka. Lobi pourquoi la bengo Félix parce que na 2011 papa na biso Tshisekedi aboya ki okota na salle. Est-ce que vous avez basuli solo wana po nazotia image bat batala bongo tozonga na question. Oui, aboya ki ngana kota na salle parce que elle a qui surprenant pour naé na accueil to réservé là qui est na Roissy Charles de Gaulle le 9 octobre 2011. Voilà pourquoi accueil wana ya satanda ki na ngote et ça là qui est la suite de la journée ils n'ont pas voulu de ma présence parce que j'étais une présence qui les avait gênés, c'est tout. Donc ce que le biomoni ngai le rôle à Félix na commis Félix nda olinga komanga yemuta olinga komanga ponga depuis 2011 ngam tuna yambaka papa nae na likonga po likonga yangeza ezotala likolo ezotala pe na se ngai likolo na se et pesa melibiso ye oya bimi nango mikolo ba commission nkumu ezaka ke na terme musu na oloba arose ake ba ko simba pe touche soka yo kité so achema to imango ya ko simba pe touche mais soka saleli yango na ndenge to solo na yo awa ba bandeko o ba luka ba ye ba foma modindo masolo yo Diamant Noir TV ba ozora ba réponse oyo ya continuité makambo. Mais to komi ba congolais ba fandi ba zolanda ba limba yeba makambo ne sont désolé kaboye actualité eza toujours ya makambo ya Félix Congo démocratique ezo kene mabe
tout ezokele mabe mais yo lelo to monango depuis to mona konango mais okoki kopesa biso quand même likambo nini eloko ememaka na peuple congolais bayeba parce que tout le monde a lobi Félix akomi ndoki po balatisi akomi chef coutumier et yo zara nango donc yo zara ndoki po biso toyeba lelo. Bon, soki bato bamonanga depuis 2011 na bima na oyo ezali pona je représente une institution forte qu'on appelle la SONAS, Société Nationale d'Assurance. Au moins Société Nationale d'Assurance on a logo nango déjà. Logo ya SONAS et alors elili moko bo simbali konga eza ba code Mobutu CCC kokukungbendu wazabanga asalaka parce que l'époque où il y a ndeko diriger ayebaki ki pour nga na moni so kotalina misusu neti nga awa ba komi 1960 2010 donc politique oyo bandana da année wana ti na 2010 biso siko na 2011 ertoyaki ba koko ba pesa biso tous les ba formules ya redégager situation ya Congo ko stabiliser Congo ko libérer Congo ko kata minyololo oyo balobaka soumission oyo Congo mabela koko ya Congo et comment soumis na bapaya biso siko politique wana tout parce que politique wana eutaki na le 4 janvier 1959 le 4 janvier 1959 mouvement populaire de la révolution en Salamaka et ça là que ba politicien au baki de 1960 à 2010 bazalaki déjà na kati ya boîte moko ya ba impérialiste oyo politique na bango pona mabela ba koko e ko marché te yango sengaki ke biso tango tokoya biso bana vérité tango tokoya to démanteler ba réseau wana tout donc bande ko ba mona te kende ba moninga boy ba mona ndoki ou bien kisi ou bien ba makamu tout est là na okisité parce que tu es bien que chef coutumier baza toujours bande au moins siko yo yango wana na bi au moins ba chef coutumier wana mingi o bazana ba Congo wana lenso boko bandolo bila bango si mbanga bongo ya bo poser ba question wana mais nga siko na diaspora nga na diaspora na ça change que la mentalité n'est pas la même ba o bazakuna bazan lokwa ba na boloko biso bato toza kotoyo toza lokwa bato to na moi liberté moko boy malgré que toza na mboka bapaya mais on a la liberté de s'exprimer, la liberté de manifester, la liberté de plusieurs choses. Yango wana moni ke biso bato toza to différent na bango tozo sala siko musala oyo sala ke lobby ndenge pe bande ko nanga ya Liberia ba réaliser rêve ya Marcus Garvey. Oyo ezalaka ke ba américain bazonga na terre na bango ya Afrique une partie bazonga basalaka Liberia mais biso pe ba oyo toza awa biso toza sikoyo na mission oyo ke tokozwa ba élite oyo tobimisa awa poto mema bango kuna bakamba sikoyo population ya kuna. Mais c'était mai tribaliste. Pourquoi ça tribaliste? Parce que au téléméli maramba Tshisekedi na landa ke mission na maman na biso Marceline Mido na PC Mbote en Angleterre. Outi kuna batu ba commenter en tout cas totali peuple congolais lobby pour na trop. Pourquoi ça tribaliste? Vraiment au cas misanga to comme wana tribaliste na ezanda na français. Ngana za mungala. Donc pas na biso kombo ce tolobi tribaliste na lingala omona mutu eswa biso moi yango liso nzambe mona biso ce to lukona lingala omona mato koma na kokoso mais lokola totambola na mutu na biso nous sommes créés à l'image des blancs des occidentaux au moins na eloko wana bamongo ba pesa kombo wana alboko mo luka bo qualifier batu na babiloko ngo ngana tribalité ngana osala la part des choses ngana osala la part des choses na osala musala moko patriotique oyoki il faut to panzana no ba sekele wana apoto zong se loko na sika na nzungu na mufini kunango ngana za panza poke po bisoto yeba makambo ne sondezi ngana za mungala na comportement monté na baluba c'est clair. Na ba jeune na ngai na za na façon na nga moko boy makila na ngesala ka biso to savement ba guerrier mon biso to za ba guerrier ngo monde na honora vraiment esprit wana ya biso wana ancestral na biso mon donc bato oyo ba o taxer nga de tribal et bien peut se reconnaître na ba que non il s'agit pas de me taxer d'un tribal il s'agit plutôt de se remettre en question surtout na bande ko baluba il faut se remettre en question bilomo bo mona ba makambezo le kana Congo wana depuis un certain temps na oloba tu makambo na uti koloba na ngepa ya igwe de la presse combattante Marceline Mido nazo le répéter en lisusu donc biso ne toye wana biso tozolinga kaka to panza sekele oyo babombela bana Congo
po Congo wana ezala ini wana esangaki esprit moko boye et Grégor moko boye esangisa biso po soki elobi kaka ke non biso na ndenge biso Équateur ba comportement mosusu ne mosusu ya bandeko ba Swahili to ndima ngote ba comportement mosusu neti ya bandeko ba luba to ndima ngote mais lokwa to sangani lisangana libota ya Congo toche loko ne sika nango to moni ke po toche loko ne sika nango bandeko ba luba la plupart des bandeko ba luba bazo trahir biso to ça les loko ensemble mais tant que toche nem suzu va au devant de cette affaire lobby bon ami yayi bon lobby comme non ka intérêt na ye mais on comprend plus rien biso to chamayele na biso tozo cha énergie na biso na makam to sala mais soko pesika muluba au moins muluba wana lobby et comme nango ba entourage na ye ba s'approprier loko ezaya binotu. Voilà pourquoi je suis en train d'être dur envers mes frères Balouba pour se remettre en question que intérêt général qui doit primer, c'est l'intérêt général. C'est pas ya batunabino, ya bandeko na yo, ya ninte ngana oloba, ton oloba molimo e kambara biso utina ba ko ngana mongala. Ngana mongala. Déjà à partir de là vous pouvez pas me qualifier d'un tribal. Parce que nous avons kumisa lima na biso ya ikanga ngengete na tiki non bango na bino to chana nous les grands résistants combattants du Congo oyo vraiment makambo biso to bundela lelo ya telemela on a ba époque moko boy achaka pe bilembo wana vuluzi kimbango sikolo bana ngaso vuluzi kimbango amu Équateur te mais maloba na oyo atikaka ekanga et quand on comme la biso tout na Équateur tout le monde makambo biso to wande la période ya de 1960 à 2010 ici là pour biso tant to yena 2011 maman na ngai Diamant Noir télévision vision vraiment ingeta ma génération ingeta vraiment yango vraiment donc je l'incarne. Moi je l'incarne. Donc dans la Congo, c'est pas pour rien dans la Congo. Sentir au peu bomona qui on peut carrer pas ya Chilombo. Sentir en haut déjà ma solo tous les ans. Mais c'est signification en bien tebilo on sola taka ezola kisani na Congo et osala nini na Congo pour na minute to luka libération. Maman libération za kati na biso bana Congo dia totila. Bana Congo dia totila wana. Soki vraiment bozui vraiment temps ya koyoka bango. Tozo lo bango peka te ya dans les vies de Boenet quand Jésus revient bientôt te. To lo bango to pe son pe la batan. To bien non? Na tamboye tolobi likambo boye so to sali yango et bimisela biso boye so to sali yango te et vous permettre biso te to comme na boye pour il faut toser la lisusu parce que pour avoir les droits il faut faire un devoir, il faut accomplir un devoir. Rose aura droit à rater au bose la libération devoir ni bosse la pour besoin libération. Quelle est la démarche que vous êtes en train de faire pour nous dire que voilà nous voulons dégager Kabila et tout ça sur 80 millions. Besoin de misara motu moko sur 80 millions maman. Donc besoin interdire bana Congo basa ba rêve na bango. Bozo bunda bato bambongo déjà ba ndenge kaka biso ba kotisa biso na ba catholique ba kotisa biso errer les pauvres en esprit car le royaume de Dieu est taillé. Donc beaucoup fa na bilo ba bola bogodo na lola. Na lola na Bruxelles. Na ebito so lola ngoya la oya Bruxelles ou bien oyo so ya mapata. Donc vraiment biso côté tozali vraiment toyebike biso soki balandi biso toyebisi bango ke biso bo pesa biso confiance pendant un temps n'attend wana bo landaka makambo to sala to landaka makambo to ti te retrouver ici soki bo boyi bo potana nango biso to sisa mission na biso na 2021 ngam tu na lobela o mission na ngana diaspora évidemment na 2021. Normalement erto yaki ala ipoto kene na ona Kinshasa mais papa Tshisekedi le rôle a bloqué ki biso le ko la linga kité a diaboliser même ngai ku bana non donc pour na personne ba signification ba biloko ezo ça la passe pour na bandeko déjà ba botela ngo incompréhension déjà na kay ya Tshisekedi ozo banga pesa mamba kindoki yango zo mama talaka moyi kindoki ba lobango et ala makamba bututi ngana yambio na moyi liso nzambe témoin moyi pe yango yo donc ngana yambio na moyi zana okindo kindokite ezaka ke biloko bana mikyo ko pesa biloko mikolo ko pesa pe bana mikete au montant on a bimisé yo nem suli konga boy ozomona nini mama ozomona longia mutu siko Mungu baba ya lobate ya lobanete ya lobate donc ngam tu na loba mais ba congolais ba mona ngweza nango aventure oyo c'était mazo sala tel mozara soda des choses inconnues donc yo mona na déjà te ya ngono sa eloka boisa nango ba aventure. Mais maman Congo, ils ont joué le rôle, il y a un leader qui doit amener les autres.
Au moins, nazala rappelé na vie privée na ngai. Je suis marié à une Tunisienne. Yo ebiga ba grand kamikaze ya monde arabe. La cautance. Aux hommes, donc nazala na vie na ngai oyoke, nazala bana na ngai, je suis responsable, je travaille, mais quand je viens m'investir dans les soucis du Congo parce que cet appel là est au plus profond de moi. Nazala pe il faut na yeba ndenge na ndo bimela. Na robima rateka na bima na naza lokola ba colonel mususu belé oyo mutu na mutu ya na titre na ye na komba nga naza roi bango te nga naza na bilembo na ngai oyo ke bakoko bayebisi ngai il faut bimaka boye ntango oyo lobela Congo pour faire la part des choses parce que omoni belé pe bakota ba confusion pe na ba komba au moins na ba vie privée na bango et ko bima sur la toile et comme une complication longwa pe disqualifier bali pe ko se disqualifier te pour muta futra mutu azate tozo salango patriotiquement. Donc, ceux qui battent au monde, babiloko, au banga, ngano ebisa batu babanga na bangote, ceux qui battent au monde, ngana nenga boete, ba au monde ngana nengepe, ya normal, ya vie privée na ngai, ba au monde manque stema iko, stema iko. Donc, les appels stema, voilà, ba peuple congolais, ndenge to ebisa bino ba information na Diamant Noir, ezala vrai, to ngeto yebapé, pourquoi Félix Lelo akendaki akomi ndenge balatisi wana balobi kezaki ndoki. Totuni stema injembo yé pas à Rabongo papa chichi aboyaki mais lelo Félix alati peka ndengwana eloko papa aboyaki tangazaki na bomo yango moni tozo zongi so mingi vraiment na sujet on a parce que peuple congolais en a besoin batu ya solo basimba Congo mais boy mais ce que pour na likambo Félix wana ngo betelango c'était na oloba boy Félix Tshisekedi ndenge mama Diamant Noir à lobby papa boyaki ngai na salle jour yaka awanga mtu na yambaka na aéroport aboyaki nga parce que ayebaki nyongoni nyaza nango envers biso musalani ya salaki na Congo o biso to sepelaki nango te yango moniki alingaki ko se justifier te mais pas journée za nango tourner mais lelo ba yeko zongisa Ça c'est beaucoup bien. On 7 ans après, donc, biso to ba na série 7 à Zaïre. Biso to ba na série 7, donc ba code on a biso Kukungwendu azabanga pesa ma ba code vraiment oya makamba ngo to landeli a mamanga na to ça fait kuna. Donc vraiment Félix Tshisekedi du message na ezara ki na se répéter, excusez-moi. Papa na yo aboyaki ngai na ya na salle, prévane pe que jour ya obstacle na Bruxelles ngate mutu na kendaki. Ngana kendaki na ngai te parce que na yebai ki papa vraiment il avait un problème à régler avec moi ce gars a coup fit au régler ba problème en côté donc je pouvais pas aller comme hypocrite mais président na biso ya le bakembisa na silisi na ya kendaki ko déposer Gerbifler na obstacle na Bruxelles donc na kosenga na Tshisekedi oyo lelo peut-être vous allez bien pour na bato ba comprendre peut-être ngai bolinga ngate mais bo comprendre nenga que Félix, il faut kuta na sikoyo na mokambi ya bana bakoko. Mokambi ya bana bakoko eza présidente na biso ya bana Congo dia totila ya kuyalu bakembisa. Soko lingi avant ebemba papa ndenge na oka bo signer ba accord, avant ebemba papa ekita kuna kutana na ye kocha orgueillité, kocha vraiment orgueillité. Zala muntu lokola batutu po yo po simbili konga osimbi pe nini encore zano pe ka muntu. Ngape nazana nga muntu. Kutana na ya kuyalu bakembisa bo solola après wana nde soki bo sala makambu ya kuyamba ebemba papa bokene nango po biso ebemba papa na département na toloba ike kabe ya kamwanga ba kunde kuna na kabe ya kamwanga voilà pourquoi papa Mouzé Kabila azongisaka pe papa
na kabe ya kamwanga oyebi époque yango o Laurent Désiré tozoyoka yo mto oyebisa biso mais kasi nga na oyebisa bino biloba makambo ebombami oyo to mosusu biso obosanaki yo enquête boluka yango bo vérifier parce que moi je viens pas faire dire des paroles à l'air comme ça non moi j'ai dit des paroles vérifiables faut beaucoup nous vérifier alandaka makambo na Diamant Noir à la lettre dans tango leki ozoloba omonaki bacommentaire bakotuna baquestion na bango botuna stema ito aromona ngo mpe orépondre. Voilà, donc Maman Diamant Noir a facilité nga tâche wana na public au balandaka ye pour y a ça déjà Diamant Noir. Donc c'est qu'elle est vraiment il y a télévision ngo yango koko injembo za koloba pour vraiment maman to kembi na mama kambo parce que biso yo même média ils ont la biso bakal ils ont la biso bakal pour message et commenter mais le col la mission ngo ils a vraiment validé na moli mouvement ya mvidi mukuluma weja nangila wamba a Congo iyala Congo kita Congo njakomba Congo mongali nzamba mpungu mungu baba le col la yé muto kolo Congo. Donc le message na biso malembe ekende des fois moi je m'énerve je dis mais les Cambo depuis longtemps tous le banaba tout qui na Vatican toi attaqué Saint-Père na époque 2011 mais batu bakomo kendango na 2018 mais pourquoi nous faire avoir perdu au moins 7 ans au moins nous rendenga mo pe na se console na nga na série 7 il y a un père il y a Zahir na wela nini bakoko balinga yiki ezela 7 ans po batu bakoma pe moi mire mais siko to tuna to kata yo question to kata et belé ba olinga to continuera bongo et ça bakulu tuna biso o baza na plus de 50 ans bango bakoti désespoir siko biso ba jeune nga ko tuna koti quarantaine mais moto o yana simana nga baleki nga ba trentaine vingtaine nouvelle technologie ma fibre optique to utiliser qui fantôme Joseph Kabila à côté ça on a Congo to utiliser qui à côté sa fibre optique parce que tout ça tant qu'il y a nouvelle technologique vitesse yo ba génération na biso ba ya nango mais biso pas na les années 50 ans ils doivent être les sages nos conseillers ils ne doivent pas chercher à être devant la scène non c'est plus leur temps c'est plus leur temps yango eloko motu ya mo fona beta to ba ndocha eloko na sika nango âge ezo compter pozo mo na belé ma bela Congo za victime ya soumission étrangère yango mo pe ma vie wana pe balingara basi na ba bazala soumise oh femme soit soumise mari aime ta femme wana kaka babilo mo boye ba mascarade ba yebike soumission net na ba mboko yo oluka soumission na yebite ba mono bandili boma mais mboka na biso kuna lokola to victime ya soumission na mboka ya bakoko na biso bakoko bazomona biso neti kaka batu pamba bato bakisi badiaboliza biso bandeko na biso bazobanga s'approcher na biso comprendre tozo expliquer bien te ozobanga to pona zongiso na question no yokimaki po biso to na besoin libération Congo ya tolingite ke makambo la biso ya bien te déjà solution na bino na Congo dia totila eza nini na peuple congolais. Solution na biso eza déjà que biso mutosimbi clé wana oyo kitia bokondi ya Congo wana ya lobby oyo mukonzi kovandela ngo biso muto okengela yango donc déjà solution eza yango wana siko mukonzi nini kovandela yango problème nde siko oyo toza kopota na bandeko na biso na bito za 80 millions ezaka na mutu moko oyo fa vanda yango siko mutu moko ngo azalaka ate ko bimi parce que ozana bambongo parce que ba commanditaire yozo sola bien na ba commanditaire ya malheur bana Congo yango nde yo fofana na kiti wana non eza siko biso to passer on a étape oyo OK bon processus mo bo il faut ça là après processus wana ya logo la bobandi na élection peut-être élection tout ça s'interdit wana ko to lobela ngate po muto vandi wana côté là na élection te muto vandi wana na pouvoir wana na 2001 après avoir babomeli biso musée Laurent Désiré Kabila muta vandi wana kota na élection te la kaka na ninga ba accord ba 5 ba ko wana to wana yango wana vraiment biso déjà côté ba élection maman ça s'interdit donc sikoyo biso kiti wana to batela rango poto zela ti to lekineti quart de finale demi-finale finale après mériter kovanda na kiti wana. Donc yango wana vraiment batu baluka tenga na okima question na omoko te ya mama ki mango déjà kuto kima kinga na
Bénédicte Makani, vraiment, c'était qui m'a question autolingue qui explication pour le peuple congolais. Aïe, bakasiti na ngwezanini. Lelo na Congo. Moi, je suis un gardien du temple. Je suis le gardien du temple. Okay. Donc, valorisation de la culture. Déjà, on a besoin de ceinture protectrice. Vraiment, donc, on a marqué yango yonde. Muto alinga osala mabe so attaque muto batu ay musala boye ozomona na latina ngaka reza dambala bob koko la kisi make wa joueur te afo kota na terrain pour ça la différence na équipe obeta bino po na varis na binot voilà donc il sode inconi bomoni na bino na bibundeli nanga elongio to mona yaka le roi soleil. Et alors, il y a un mot qui est yango me minga sa mo. Yango moni vraiment donc ça moi il passe à la témoin makambo to lo bango lelo samedi 5/5 veut dire le 5 mai 2018. Bon on a mai siko donc pourquoi tu vanika na mai pourquoi pas tu vendre na place? Na mai parce que l'eau c'est la vie. L'eau c'est la vie. Biso to like ça yango moni c'est pas pour rien na outi na Angleterre na bimei koto yo il fallait na sala ba ya mbangata na yo. Diamant noir maman Congo. Donc on a fallu mériter mako yambanga parce que nambandaka po to benga ngombandaka to benga ngomali bongo ya mbandaka mais na ndenge siko ya Paris ya réalité alors rendre toi na Paris mais na ndenge esprit vraiment inspiration mais so wuta man direct de mbandaka place babomelinga leki na ngai Eric Boloko Loko le 25 février na makamba ba catholique bescro elle va sacrifier ngaleki mais ba ke kombo na yo wana Eric Boloko Loko beaucoup bato catholique ba koti ya boloko ya molimo ba koti ya boloko ya molimo parce que le malamu wa Congo ba pour Congo voilà siko yozo benga ki baza aventurer donc mais maman na lobi et ça passe mingi ba makambo yo au mona ma aliénation mentale et ça la musala moko très radical pour nani bato ba comprendre te ki bato catholique bango mutu akata bakoko na biso maboko à l'époque coloniale bato catholique bakata bakoko na biso maboko donc bakoko na biso bale na force oyo ya ko benga na mundele po baso possession mabele na bango mais comme catholique ba ko kota na ndenge ya système ke bazalaka l'église au milieu du village nzokande basalaka makambo mabe na sima déstabiliser. Voilà, bata catholique faut se remettre en question. Yango so na lobi boloko so que toucher batu bazio on a ndenge ya ndenge et ça parce que il faut pas ça la meilleure cool pendant bango il y a passé à Congo, ils sont à la base de notre malheur. Hein? Papa Mosengo, il travaille pour le Vatican, c'est un citoyen du Vatican. Azo sala nini ayo sala église au milieu du village na mboka bakoko na biso. Yo kane bokoko ngana olo papa Mosengo ayebi angote. Mais pourquoi il ne favorise pas Bokoko Naye à favoriser Bokoko Yamindele Oyo Yato incarné ambassadeur ya Vatican na Congo. Nous avons une confusion en maman. Donc l'église catholique vraiment basana une grande responsabilité. Il y a on appelle ça date il y a le 20 mai. Dimanche le 20 mai. Na stade du 20 mai. Dimanche le 20 mai na stade du 20 mai. Bakende biso to ani loro mo to so préparer na côté na biso bana Congo dia toti là bango bakende kaka ça la déclaration que le pays est sous occupation. Le Congo est occupé. Yo moko moni na vidéo tshene bandeli wana to yamba to aki yamba papa Tshisekedi batu ba yamba zongisa na Rwanda non. Mais lelo mwana na ye akomi ko betisa bana changu bosopi bula. Bana changu fuma mama pardon kota sijo vite fait na obimananga. Bana changu na monaki meeting ya le 24 avril. Vraiment je suis désolé. Bato bako sauver moi image ya bana tango a poto parce que oya kin babimi bato nzala parce que bo beteli ba policier maboko oyo babomaki Rosichi Manga Chilomba tini bio bo beteli maboko vraiment vous réfléchissez wana nini kaka pona bo wana nzala et loko ça les ate vraiment nasa vraiment contenté na makambo eleka le 24 avril parce que même papa Tshisekedi era bloqué biso akendaka le 24 avril 2011 na stade de 20 mai wana kaka azui ba pigeon bimisi pigeon apumbwa po nini bana Congo bayaki ba comprendre ki makambo biso to sala ki to kanga musique kotoyo il fallait moto wana kota na Kinshasa maintenant lokola yaza na souci à Congo te azaka na souci à IDPS Union des démocrates pour le progrès social
basala soki 36 ans progrès social na mai. Les médicateurs catholiques, mais protestants, pasteur archibishop Coutinho Fernando, on appelle Simbote, archibishop Diamant Noir. Pour y comme Diamant Noir, mais les lots occidentaux, bazo soigner, mémier pour traiter, lobby à comme président, wana na affirmé, mais à comme président, il y a Congo démocratique, yozote mais la kaka ba catholique. Heureusement affirmé, pour n'angana silika makasi, ce qui est ma affirmation. Nangana silika makasi ya uti kuna kubima na boloko aimbangu mbangu kotoyo asala vie na ye ça y est c'est fini ya bande osala ba miracle ye na ebia bande hotel misaba koka bani me bakanga na boloko atikeli ko limote mwana nte mikuta sali kutu moi démonstration le 17 mai elongo ya libération comme ya évasion mais bato bandima été bon ce yes ko soki ba commanditaire wana ba consulter pour ba préparer et ko kamisanga parce que biso tukendaki le 4 janvier na Arc de Triomphe dans ça qui déclaration na bien c'est fini cette histoire là que tout doit dépendre des occidentaux ça y est c'est fini na komba ba koko na biso na beti mabele 3 fois tant ça veut dire que oh yazo continuer na eka ba kenda ko consulter ba préparer pour na lobby à Congo au mikosa parce qu'il aura affaire à un gardien du temple, un soldat inconnu que je suis. Mais bon, si ko bino mona Congo dia totila mabakoko ba mona teke Kabila banda vandi azokende te a telemika kazoluka ba solution ba tolu ko solution bon ba lo bani ba. Mais parce que biso to na solution te. Biso bakoko to na solution te. Biso to che wana to talele wana pour kokende na yeza na processus ezo dépendre na biso. Mais vous ça la ngote bozen. Mais tozo ça la ngote to ebisi bino de aba bino le 20 mai, le loto le 5 mai, samedi le 5 mai. Tolobika dans 15 jours, église catholique, baken na stade du 20 mai. Baken na stade du 20 mai, ça la déclaration oyo, ya que le Congo est occupé. Moi na tout le peuple congolais tout aye baké makambi le kana mboka na ye. Donc balongo la soni, balongo la soni pour sokité, biso mtoyo ki sa bon soni. Donc ba ça lango yango na biso ke processus ne biso poto sala ba makambo il faut tokenda na ba processus to lobby le 20 mai bango tu na stade du 20 mai ba ye wana ba sali meilleur culpa parce que na mitu na biso ba na série 7 ya Zaïre pour ti le lombo ke zala na identité te ti le lombo ke na identité te to kanga makambo on na biso mo ne kanga ngenge to kanga makambo ngo bakoka osala même pas carte d'identité ti lelo donc so ba lingi to fungoma na makambo ngo tout à l'heure lobby Coutinho ko muta protestant. Mais muta protestant wana kuto moto zo yokele kutu mwa parce que mwana mboka parce que beaucoup la ka ekofo moni ba déclaration salaki ayebi makambo ngo obiso to revendiquer que l'histoire imaginaire de la Bible doit arrêter au Congo. Ça y est, c'est fini déjà. Mais processus ya aussi la nango yango nde muto zo chabiso kokoso par rapport à bandeko na biso. Oh, pour la nini bolinga robert bino boyebi ba makambo botate mais faut bino nde boyokate c'est pas pour rien nous avons des oreilles une bouche c'est pour écouter le double de ce que nous disons donc bandeko na ngai bosala tout le 20 mai bochapo bana changu ya poto bo rattraper balle oyo touche oyo bana changu basimbi bo kotisela ba message que le 20 mai eza dimanche et makamba catholique ba kende pe kaka na bango kuna na stade du 20 mai place Alina Foreman bayebi masolo o Mobutu abengisela bango wana bakende kuna biso na côté na biso bakoko bato ba bima pamba te maman je vous jure après 2 jours code nangi à la 22 après 2 jours événement. Merci tokomi ko chité penda to kena biso na suka ya émission tozoti ke la stema et aluba message fort aux akinango lelo opesa peuple congolais o balandi biso na mokili mobimba bafandi bazoyoka biso tovani na kati ya mai mais baza toujours batumité meza na kanda mitema batuza ya kosilika pona makambo ezoleka na Congo et l'équipe passe na mitema bazo boma batu mikolonio surtout aussi lobby faike bembene bima et bimité na telika mona po lobby to landa kiango baba ki ba bimisango lobby batia libanda batus ba mona mais ba changer date moko et comme ultérieur to yebi souste bima quand makambo ezoleka na Congo passe en tout cas makambo ezoleka na Congo eza vraiment passe mingi na batu oyo bazo salela ngo pe na nenga musuni bazo talela ngo vraiment na nenga musuni bo souffrir vraiment makasi mais lobby te ke bolanda biso mais bo mekape ko analyser makambo biso tozoloba omoni talaka élection au baokosa bango ya le 23 décembre ozomona te ke soko tali bien ozongivement 7 ans après quand on a besoin de série 7 ans après on a
Papa Tshisekedi a prêté serment vendredi le 23 mai et le 23 décembre 2011. A prêté serment on a simbi Bible. Vous comprenez pourquoi même catholique va reconnaître que comme une dimension mystique. Bazongi c'est les solo wana siko ya élection na 23 mai le 23 décembre 2018 pour bayebi que biso to timbela ki ko du Papa Tshisekedi a prêté un serment vendredi le 23 décembre 2011. Ozomona ba makambo mama masolo ezavme ebele yo zape na tante ozana ba makambo. Mais faut yebisa biso déjà toi on a besoin d'un message c'est ba congolais toi on a besoin d'un message yebisa biso tozozela. Voilà donc message vraiment kombe so kende bien bana Congo kombe so kende bien tout ça tozo lingaka nde botika au compter na ba politicien wana botika vraiment au compter na bango donc bazana l'autre côté et ça va passer parce que biso nous sommes pas encore légitimés. Non, bah légitimer bisoté. Yango mona ki ba message na biso ça à prendre ou à laisser. Mais ce qui moi to commis vraiment légitime que to super ba responsabilité moko boye pour ba ozana choix te to coincer ba côté wana au moins mama toye to lobi likambo boye jour ngo ko occuper bo moni pe ma. Boye rader ba Bible. To boye la Bible parce que to boye monde imaginaire. Te monde wana ba histoire ba Moïse ya lokuta. Ba zongi se libiso histoire Moïse suna ba ndenge moko boye lelo. Oh, ok, biso tu es bien dans le kuta na Bible. Mais bino ba tu ndima Bible. Bozo mo te histoire Moïse ya lokuta. Ba yenga na ba histoire na bango wana ya ko endormir biso. Bazui mutu moko boye aya osa la continuité ya système. Ba yeko tche côté na bino a étouffé ba makambo na bino, makambo sagesse na bino, intelligence na bino ça là. Aya na ba mbongo na ye. Ayi mbongo na ba mbongo na ye po a dérober chemin au biso to tracer ya nzila Congo. Na bana Congo d'antoti là. Ya mal donc chemin vraiment ya lobby kwa Congo. Tala lelo l'ambassade ya Rwanda. Na minute to so la no ba de ambassade ya Rwanda kuna. Ozomona ba travail nde to sala. Côté mususu omona ba ndeko mususu ba sala, laissez partir mon peuple. Ozomona. Donc ça veut dire que bah tu faut pas comprendre que même si c'est l'unité dans la diversité quoi. Mais on doit reconnaître qu'il y a un esprit qui contrôle tout ça, l'esprit de nos ancêtres. Oh biso to fier nango to bimaka nango soki pe mutanga ko maloko la nga ya sala pe loko la nga il sera le bienvenu na sana na ndeko na ngai mani Congo azana na biso les 19 na anniversaire na biso wana un talent montant ozomona azomata danger donc ba jeune wana oh biso to pesa bon opportunité message écoute pe na ba génération mususu devoir à Congo amour à Congo ezala primordial. Et passer au-dessus de tout. Tel est le lot de Congo, bah il va être biso to bundela ande Congo, biso bundela même ba parti politique. Aujourd'hui il y a des décalages où les gens battent Kinshasa. Oyuka bango, biso nous vaincrons. Ben, vous allez vaincre votre petit groupe là minuscule là, vous croyez que nous on va vous laisser le Congo? Hein? Ceux qui besoin na mutu na bino yo netuko bo bozo contenir na mutu roi Kamere. Bo kenye na Kivu, là ça me regarde pas. Bozo compter na Moïse Katumbi, bokende na Katanga, nga na Équateur na lingi na ngaite. Bozo compter na Joseph Kabila, bokende na Bandundu. Po bato Bandundu mutu basali ke Joseph wana pas vendre bien. Zomona mama, nazo en vouloir bandeko na nga baluba parce que vous avez un rôle capital pour nous sortir de cette situation. Zomona nga na mutu lumbe, so ekoyimba makambo so suneti kaka nga na olingana nga ngoti. Naza de soda nkoni. Nous avons besoin de gloire. Ozomona mama donc na lingi vraiment que ba makambo susu na omona ba petit esprit baleke belé ba hôtel melanga tribal nini boy non moi je suis pas tribal. Moi je vais remettre les choses en place. Nga na lingi que tozui Genèse ya komba ya 2011 to moni ke alaki Papa Tshisekedi muto aki bloqué biso après taki ba serment na Bible biso to bana molimo to ça là déjà makambo oyo pona kobimisa bana Congo to kota ide na monde mystique. Na monde mystique ana batu babanga te ba mona te to ngana sana vie on a biso madame nanga Medichek Kaota avant na nanga ndimanga Tunisien ntaka biso to sacrifier ba nationalité na biso ngana sina na sacrifier nga pona ni na besoin na ko nanga mukonzi na Congo te mukonzi na Congo il faut la congolais de père et de mère au changer nationalité pété pour biso pe ba to changer pe ba nationalité to bande pe arriver un jour to ça pe ba konzi mais to zalango te parce que beaucoup qu'on a vu ces sous na ba laisser aller les sous te les aller sous na ngote to permettre yango te donc
na se répéter mais na lingi na se répéter trop te na linga ke batu ba ba programme ndenge zali to tena no indice ya le 20 mai soki le 20 mai mama soki mabana chango apoto ba maître ba maître belé na utanga ba kombo te pongo ipo so na tangi kombo no seke vraiment speti nga na tanga ponga même kombo na pe ba kuka utanga ngoti pour soko za esprit to tanga kombo na ngai ke ba pour mon côté confusion au côté confusion na kombo na nga vraiment paka beaucoup la ka injemba beaucoup tumpelele ngembele se akaka veut dire vraiment nzambe mutasigner vraiment na maboko kamunu quoi ngai ya matute ngai ya nzambe mutasigner na pomme de main nga ke yo lobaka po ozane lokwango yo mission ni pesa melio voilà liloba ya suka mama na sepeli mingi na présence oui na présence na yo mais na senga ikaka na bandeko o balinga soulèvement populaire ba ki solution za nango na loko yo mama zela na moniso lokwango solution ma ya soulèvement populaire mama na osenga na ouvma mama bolimbisi cameraman ozola biso meloko yo c'est très important. Mama simba kuna. Oui. Yango yo. Mama bakomi ni yango. Bakomi MPR. Oh. Mouvement populaire de la révolution. Soki vraiment beau, soki bakomi yo bana pongana na bakisa mama. Bakomi mouvement populaire de la révolution MPR. Donc bato baluka soulèvement populaire. To pesi bino déjà moto ngo yango. Sans moto wana esalate. So ba bimisi eloko yote soulèvement populaire en boluka ngo ya lokuta. Mais au drapeau kala ya Mobutu. Te Mobutu te ya Zaire. Ya Mobutu te Mobutu avandaki na ba Tshisekedi na ba époque wana ba Boboli Kolokonga ba papa wana ya kala wana ba vandaki après ba bimisi eloko oyo moto po yango nde mutu sala vraiment ke dignité na biso. Dignité na biso ya ba ki diamant noir na biso mona na miso abatu. Donc ngala sengi nanga na batu o balingi soulèvement populaire le 20 mai dans 15 jours bosala tout que moto oyebima na balabala banakin bobimisa moto ya mouvement populaire de la révolution to kutana dimanche le 20 mai na stade du 20 mai soki basali yango te mama balekisi yango esala nga pasi na ba loko to ale nango vraiment pona bisengo bana Congo bon to bomba ngo to tshela bango sikoyo travail en biso moko na diaspora tout ça nango dimanche le 30 juin et ça samedi na Bruxelles lola ba diable rouge wana lola ba diable rouge biso skoto kuta na kuna marche ancestrale na Bruxelles marche ancestrale dimanche ngala olo babo eza batu oyo ba yebi ko organiser makambu ba ozwa relais boulot tout ça la ngate mutu na sala boulot tout que jour wana ngala ke Bruxelles na ote et bato esprit ba grand esprit ba capter message. Le 19, biso to na fête na biso on a salué les DJ du jour, c'est les Dino. Vraiment mec d'ici, yé muto aussi ba ma DJ, ba manikongo ba ozala wana ba prester na ndenga mboka ça la pe moi bien. Na osenga invitation na ngana obengisa Marie-Paul Mantayamvu. Azala vraiment a honorer présence na jour wana pona bana ba koko, ba kulutu na ngai Moussa l'homme des grands événements. Soka oyoka message yo aya ko chale ki na epoa. Pour le jour wana, tous les combattants sont invités. Maréchal Mathieu Daouta, Bisika Bikaouka, Rosala jour wana. Rosala jour wana, Balek Nanga, wesh, tout est dit minard, tout est dit minard. Nazole la jet, mais Namoro Kaka. Bosala jour wana, Bosali Belé, tu peux se garder des rendez-vous. Pour l'instant, tu peux se garder des rendez-vous. Pour ça, il y a les bossés ratés. Voilà. So ya libosé raté, to kangika mutema, to zeli le 30 samedi, le 30 juin à Bruxelles, marche ancestrale, les diables rouges, oh ba vivre na makila ba na Congo, ba roye ba ressentir ki ba biso yo. Donc na suki nanga wana mama na sepeli, vraiment longonya na yo, longonya na ba mama, le 19 le sous na zongi sous sima, mama Justine Kasavubu. À une conférence na Allemagne. Pour biso na makam na biso to bi ba maman. Na makam na biso vraiment honneur au maman. Mon papa wana tout wana vraiment il parle pour rien dire, hein? Il parle pour rien dire donc je veux dire peut perdre quoi. Donc papa wana merci Balandinho surtout il y a diamant noir na le barabato bazana base ba Congo.
Batunyo surtout au Bazali, partout dans le monde entier. Vraiment merci na Simplice. Simplice, ben yo c'est la ngai. Matondo Ntimba Simplice. Vraiment, Mboteno est commis à Diamant Noir TV, Bénédicte Makani. Topesi pe madame, nous topesi pe madame Nombote. Nalinga minga bimara mingi te po komona Medi Check Kaota. Medi Check Kaota, vraiment bonjour à Diamant Noir Ndengezara. Merci na balandino surtout deux personnes pe Sambote au pe sanani. Mbote ka na bana Congo d'Antotila, bisika nyo surtout bozali vraiment na pesi bino mbote mingi na linga bino trop. Mais Mikolo vraiment Yaya Kouyalu Bakembisa la présidente Masolongo na ebisi Félix Tshisekedi ya okuta na yo parce que yo déposa qui germe des fleurs na liwa papa na ye donc azana ba compte à rendre pour likongana Masolo basimbisi ya ba bokulaka il faut ba pe ko rendre pe ba compte nango po biso to mélanger te soko so signer ba pacte moko boye na ndenga ba franc-maçon ou bien na ba loge belé Kosangsana oya biso te pola lisaba na Congo. Donc vraiment biso to sévère côté wana. Pas qu'il y mais là obimise le homo bombarder na tout dépend du soleil. Tout dépend du soleil. So maramususu ya lobi na déclencher à déclencher. So pas déclencher n'était au monde pe vendre na on lukaka prochaine occasion. Moni donc na opesa mbote na bayaya na bandaki na présidente na okei na Canada tozana yaya Nunga. Na ebito so na prononcer bien mais yaya na biso azalaka na Canada miyebi tozape na yaya mususu na London yaya Mansia awa tozana Perle Noire yaya Matondo na yaya Kanga o bazalaka mingi maya ngai vraiment na Paris le roi yaya Kouyalu ala na Londres bango vraiment balaka ya ngai na Paris ba mama oyo babombaranga Perle Noire Matondo na yaya Kanga na sukisi na nga bongo ba o na tangi binote nga na tanga raté ezala fo molimo etine na ngai soko monine nso mutu musu na tangi yo te alors bando s'attendre na tanga yo ça veut dire que dossier na yo père moko boye o soko legisi 50 ans au moins nso so orienter nga bien te ba rocha pe mopanzi soko za na souci à jeunesse il faut pe sa opportunité na ba jeune ba mema makambo vraiment na suki na nga bongo mama Kamunu kona makambo tu na lobby nzambe mutu a signé eza Dieu le tout puissant mutu a signé oyo alinga en vouloir ngai oyo ba otinda ya luka boma ngai ba na oyeba de aninga oyela so ngo ba tindio neto lekanga na oyeba de aninga oyela au moins pe na approcher na yo pona détourner au maele na donc les espions deviendront nos pions likamba obang eza na ngote bana Congo to ikampiko rendez-vous ya Paris eza le 19 na le 19 ba événement zebele na lobby ya mama Justine Kassavou na Allemagne na lobby pe ya Patrick Tokotika te kufa pona mboka na Bruxelles lola ba diable rouge na ke boningo teleme la général Rals boteleme la vraiment boteleme la kuna na Bruxelles je suis avec vous même si moi je vais faire la fête ici mais je serai avec vous en esprit donc message yango wana sali bongenge na zongeli yo kulutu na nga ya bwanya Mobutu de la presse, Abbé Balipordo, Boigna toujours, Adi Londolé, merci. Merci beaucoup, chers amis, et je vous dis restez toujours branchés sur Diamant Noir TV. N'oubliez pas de vous abonner, c'est en bas de l'émission. Et à très bientôt. Bye. Diamant, Gisèle Oumba, Gisèle Oumba, Nakone Nana Diamant, Gisèle Oumba, Nana troublé au mon amour.